bano tika totombela bino. Bon début de la semaine, manda kuna bino bipai wapi. Bozui libako kitoko ya kola na magazine de Shandikok. Magazine, owezala kana charge ya kola musa bakonzi pe bakongole nyoso toujours na vitesse. Ya sose mobale siele libo la muka soki oboy kola muka. Osalia yo mokili. Tofongola basango na biso mokolo lelo pona koyebisa bino ete na matali basango ya mangomba célébration ya pasika eselemaki kitoko kasi bozwa na assemblée chrétienne Bet0 kama maka epa les chasseurs de démons apôtre Yves Mardoché Massoudi elekaki ndenge nini. Bonsoir. Ceci est mon corps. Oyo ezan soto na ngai. Il prit ensuite une coupe. Azwike. Et après avoir rendu grâce, Na sima ya kopakola pe kopekolo yango. il la leur donna. Pe apesi bango lisusu. Lelo ndeza mokolo penza biso tozwaki penza litomi ya sali na biso tozoloba na bana nzambe nyonso nzambe apambola bango bon de fête de Pâques à tous na ba chrétien nyonso nzambe apambola bino tobengisi bino boya na commune ya Bango na avenue Loanga numéro 3055 beaucoup sana wana to célébrer encore ensemble parce que mokonzi asekwi nyonso na biso esekwi nzambe apambola bino. Accident de circulation et c'est le bongo na croisement Gambela na commune ya Kasavubu vozo détail na élément oyo Lorette Mabakala. Toza awa na direction ya Gambela précisément sur Dubai à Lodja accident monene ya circulation et salami lelo na 5 ans ba tuti mutapusu ya pasi pe mawa azate na identité mon côté tous en communication oyo et pas ya ba policier. Oui, c'est vers 5 h du matin. Par la clameur publique, hein, deuxième information que non, entre Dubai et Lodja, Mutapusu Moko, Akoya Boye, Mutuka Moko, notamment identifié, tout y est, Ekimi. Alors, renverser Ekimi. Et à Moto Komiawa, et te bengi va continuer à Osala, Reser, tout ça, Maman Koutoumese, Omana Commissariat, on s'est levé du corps. Donc, Mutuka tout y est, et Ebanité. Ekimi, ça va 5 h wana. Grâce à chef de rue, il y a Béni Mangaï. Il faut apprendre là qu'il y a tout le monde. Il y a la commission de la Snaïba, ce que ça a été négatif. Madame, ça se fait aussi renseignement, on a dit qu'il y a tout le monde, tout un équipe. Madame, collègue, n'a pas de poussou. Mais bien, mais tout ça fait un mais bien. Tout ça, les personnes n'a pas tout ça, n'est pas ça, ça fait un dé. Mbona za munene yeba ndenge nini ndio tutafaza na carte électeur kama na carte électeur atade dira tika mukanda pusu awo tambola yango akala accident ça ni ba fini to asala ngoni netingana tambula parce que ndeko nga vraiment oh taibale il faut que tu aies mayele na vigilant nyonso pour ni tawa bui atani carte électeur bon ni lo mokote ala ko na l'état de charge Yango wana tokoloba na peuple congolais que ceux qui ozali kobima na tongo kozangisa identité na yo te po oyebi te nini ekokomela yo ata na 12 h to na 10 h awa na biso na magazine Shandikok soso esi eleli soki oboyi kolamuka osali ya yo mokili Lodja. Totikala kaka na célébration ya pasika esengeli boyeba ete chef d'état-major spirituel apôtre Samuel Kazadi Wanzambi yepe asalisaki culte dominical bozwa ndenge nini elekaki. Tozali
awa na église les combattants du Christ ekamamaka par le chef d'état-major l'apôtre Samuel Wanzambi bakiselaka ye la main autorisée de Jésus-Christ. Culte dominical le dimanche oyo baselebraki yango kitoko nyonso kaka mpona kokanisa kufu apelise kwa Yesu Masiya kaka ndenge boza komona chef d'état-major apôtre Samuel Wanzambi ateyaki bana kitoko kasi mpona koyeba mingi tolanda. Mapele ekokaki te, mapele eninganaki, mapele ezalaki lolenge ya komela soto ya motowa ndenge melaka ya bakonzi minene, ndenge melaka ya bapasteur, ndenge melaka ya bahomme d'affaires, ndenge melaka ya bafemme d'affaires, ndenge melaka ya baministre, ya badepute. Ekomonana kasi mpona koyeba mingi ye moko azalaki maloba te po ete mabele oyo emelaki Yesu ekokaki te emoni ke no charge oyo yango ememi ezalaki kilo moko eleki yango na makasi nazoloba na yo ke yo moto ozolanda ngai bien aimé nazoyebi biso ke place ozala na poto ozala wana Kisasa na Afrika partout dans le monde nazoloba ke lokola Yesu akufa asekwa yo pe vina yo atabasi bakunda yango Yesu akosekusa yango pe nyonso ya yo bakunda eza na mulangi ezala bachango na se ya mai na se ya libanga ezala bachango na munoko na libumu ya nguma na munangu libumu ya sirene nazoloba ke lokola Yesu asekwa na bakufi asekwa pe na musala na yo tozali na quartier Kindel commune de Mungafula na base ke référence na biso ezali cliniques universitaires soko komika na clinique okoyebisa receveur ke kitsangai na arrêt Zahabu soko komi na arrêt Zahabu okotala kaka okiti na arrêt otalika na lopango wana numéro 1 ya Zahabu église Zawana mwana ya Kinshasa olingi okutana na chef d'état-major apôtre Samuel Wanzambi zwa adresse oyo commune ya Mongafula quartier Kindele référence arrêt Zahabu tope entrée à clinique universitaire okozwa solution pona bomoi na yo soso esiele libo na mukana musala kitoko oyo chef d'état-major tu es l'apôtre Samuel Wanzambi azosala soki oboyi osali ya yo mokili. Le révérend pasteur Clément Bisambo bakiselaka l'homme des dos uniques bazali kolengela 9e anniversaire na bango bozo détail na élément oyo berger Alenyati. C'est votre MBCD, le commando avancé de la République démocratique du Congo, le pasteur Clément Bisambo, l'homme de la deux unique, le fils spirituel de l'apôtre Emmanuel Moulaya, au papa dans la vie, pasteur Clément, moi dans la Molimo 2021, communauté Bété Mobumba. Yonde, pour PSE 2021, il y a le polémique qui était payé, moral, biso yosa polémique, moto na moto, faya na faya nzambe, azosa mama minene. Bah miracle au de cette église, ce n'est pas moi, c'est l'Éternel. Dans Zanan, dans ce plan moto, bah on a comment bah c'est quoi, bah koka batambola, et quand on doit ça, maman quand on doit dans la Bible, on doit être sur la Bible, tu vois, bah quand on doit tomber Bible, c'est comme une réalité. Mon émission de nous, comment on doit dans la Bible. Maintenant bah ça dit que tout le monde a écrit la Bible, comme ce qu'on pratique une réalité. Si on a dans la Bible, ah la lettre tue. L'esprit qui vit fidèle, il y a une démonstration, il y a Makamou Yanzambe. Il y a tout bénédiction, le 9. J'ai dit bien vendredi le 9 avril 2021 à Cité Pétel Matongé, capitale de la prière. Où ils ont mis dans l'avenue Louosi, numéro A6, quartier Matongé, commune de Kalam. Na bénédiction, moi dans Nzambe Nyos. Il y a l'église Nyos, pour l'église cité. Toya, ils ont joué anniversaire. Il y a église. Il y a un fêté anniversaire. On a ici un serviteur, un servant en Zambé. Nous avons passé papa la biso Michel Bakenda Rosala, papa la biso Julien Tita Rosala, et donc Abiongo, donc Ekoyinda grave. Nous avons pas pour la bourgmestre, il y a commune de Kalam. Où il vraiment à soutenir l'église, à Rosala Wana. JCK Dima en couple.
chef de quartier, nous sommes nous, on n'a pas de problème avec l'État, on n'a pas de problème avec nos voisins, on n'a pas de problème avec les autorités de l'État. L'invitation est qui me peut-être de communauté. Rokobenga na numéro 09 98 630 27. Avant les 9, benga na 09 98 630 27. Watu kusambela et puis Zambé a kosala makamba minene. Ya koza kobela wana problème to kusambela pona yo. Nzambo atambusi na ba ministère pendant koza passé pendant 9 ans. Ils a facilité to beto lisolo na botombo na biso okiti na biso ba épreuve de les kinyoso wana tinzamba communication côté to komi wana ndozo mona fulu wana côté to komi wana ezanganga te kisite Yesu kaka na communauté cité Bethel Mobimba zonda basala biso grâce yango ba pesanga kombo dose unique biso mo domi pesi yo kombo za na valeur te biso ta pesi ba pesi yo kombo dans église communauté tous les mpaka tous les bandits babike mwana mobile okomole bandalo dose unique c'est-à-dire na sambe la kapona bato solution za 6 places bikamo 6 places yango kombo etikala passer Clément Bisambo dose unique et loko na chambe yango da bengition de konanga yaka jour wana to prier Dieu sera au rendez-vous dans la chaîne de prière la capitale de la prière présent la chaîne de prière okobika bikamo nzambe ba passer baza ebele on na bimisi comme les enfants spirituels passer belé de grandeur à Mosen dans la partie à Banbazal. Et aux apôtres, ça enfants spirituels. Aux années docteurs, ça enfants spirituels. Il faut revoir un peu ça. On a pour les mériter, on a calme kaka. Ou bien de ça, on a calme. Tika est un samba là. Zamba pambola bataka musarabatu. Ha pambola bino. Na komba esquiso. Amen. Les amis, je vais vous parler des Diaming. Comment est-ce que Diaming nous a soutenus durant toute notre évolution dans notre santé? Les moments d'Allah, ils allaient na matoïté, bangana yukuti, na boy mindondo, soki yo polingi yo tondala ndanga. Bobiso tozala na santé ya gogo. Yukuta. Alelelele, bota bana Congo. Énergie vitamine minéraux protéines sana Diaming. Diaming eliamina makongo. Diaming eliamina kwatere. Diaming eliamina manunu. Diaming eliamina kaseka tanga. Diaming la Congo c'est Diaming mama mama. Na banga ninyo Diaming ezali olingo changer oui te ko changer te bana na bisuna Diaming ba mesana Diaming lia otonda nalingi tosolola muke pona kolobela lelo infidélité ya mwasi na mobali ezobima ndenge nini. Ngai Dr. Nabine nazali mwana Kindu Manyema toka Ilongula Mpeni Kabaki. Ngai mosala na ngai kubiki sabato. Oyo nyonso ezokota mabe nyonso ezokota na biso mibali au basi poto bika. Infidelité lelo yo tozolobela lelo oyo. Famille na ngai il faut toyoka na moto mayele il faut oyoka likambo tozokende. Ndenge nini mabala ezokufa. Tozo mituna lelo mabala na biso ndenge nini ezopanza na ere nyoso. Okomona mwasi asali mariage lelo lobi na lobi kuna mariage panzani. Omoni moto abali mwasi kitoko lobi na lobi kuna bapanzani. Bakoko na biso bazalaki moto akomi na 60 ans azana 3 basi 4 basi. Lelo biso oyo ozali na 20 ans 25 ans ozokoka mwasi moko te. Mwasi azosepela na ndako te. Bande kuna ngai depuis mwasi na yo akotaki libala asepelaka na ndako te. Okokota na ye na ndako okomi kaka na ndako obimi omeli masanga oye na ndako sepele opesa ka ye mbongo okomi na mbeto obandi pongi unatoka yango la muke na ke mosala ndenge nini mwasi na yo akosepela na yo.
makasi ya kimobali ezali lisusu te. Nkoti na mwasi ozwi mwa makasi ya mokolo moko par semaine, mokolo moko wana nzambe apesi mwa makasi mke. Okoti kaka na mwasi boye osilisi, mwasi abandi kotuna yo alobi eske osilisi ezomema libala kokufa. Soki omoni ozali na systeme wana na mama na yo azosepela te, yaka omona docteur Chom makasi na yo ezonga ndenge koko na yo azalaki, puisque koko na yo azalaki makasi. Azobala basi mitan 5 4 3 basi nyonso azo servir bango. Il faut yaka kotala Chomba nazali na Kinshasa na commune ya Selembao sima ya prison Makala avenue Lukengo numéro 19. Ndio ukukuta ngai Chomba ndeko na yo na kuya kubikisa yo okozala leze. Ata ozali poto ndeko na ngai benga numéro na ngai 09 92 68 75 23. Tozo kende na fidelité kaka wana. Mwasi yo mama mwasi mobali akoteri yo na ndako okomi lokola kiziba ya mai na kati ya kinzoto na yo. Mokolo nini mobali na yo akolingaka yo? Mokolo nini mobali na yo akolingaka yo? Ata ozali na elongi malamo mobali akoti boye lokola mai guna yo esili, guna yo esili. Il faut sala maso luka Chomba. Mibali ebwakisaka yo poski basi ebele, mibali ebwakisaka bango nzoto ezali mabe. Kozali ba mususu babotamaki na ba mususu balokaki bango. Soki balokaki yo Chomba ngai nde na kubikisa yo. Soki obotamaki kaka ndenge wana ngai nde naza na kisi oyo na kupesa yo po ozala malamo. C'est encore possible, les alibongo, maman la thème, oyo bande kwa chapelle des aigles, cité de délivrance, bazali kolengela elongo na l'évangéliste international Israël Masangwe Paiwapi, Tchangu ezali en ébullition. Mwana mama, tango difweni, tango bozelaki yango oyo, église chapelle des aigles, cité de délivrance, bazali kolengela mobange na 8 jours d'espoir et d'impactation nyoso kaka na occasion ya 4e anniversaire ya église chapelle des aigles oyo ekangamaka epai ya l'évangéliste international Israël Masangu bakiselaka ye l'homme des dos uniques moto oyo esi akangi kimbanseke na ndenge ya devoite bozwa te nini ekozala awa. C'est encore possible. Ezali mobange na tekoyo ba orateur rebelle ba ko défiler awa bona côté ya bana na nzambe kitoko dimanche le 18 avril au dimanche 25 avril de 16h30 à 19h30 de pays wapi nzambe aza kolala mikolo oyo na chapelle des aigles avenue Tembo numéro 66 na route Mokali na commune ya Kimbanseke okokuta l'évangéliste international Israël Masangu Kitoko mwana ya Kinshasa Bumbu Selembau Kitambo Limete Masina yaka kaka awa na chapelle des aigles epai wapi délivrance vina yo kosalema epai wapi vina yo solution ekozwama elongo na l'évangéliste international Israël Masangu. Tout est possible. Soso et Sielini. Soki ozali na maladie incurable oyo ezali kolia yo nzoto tala solution yango oyo. Docteur Samuel azali docteur oyo azo traité na banzete tozo traité na kata centre tradi lobi kwa solo to traité maladie lokola prostate ata balobi prostate wano tambola ndenge nini toza na kisi ozo sa prostate pe mutazongi normal ya normal tozo traité basi ya kobota ata babi kobota na yo na problème ya maladie ya opération to sa maladie opération moi sa zui kobota ata babi fibrome kanga kobota to pesa kisi 2 semaines mutu oyo na problème ya asthme mutu oyo na problème ya hernie na lobalika mona ta hernie vimba yo makasi ndenge nini
ata ndenge nini bakotia yo mbeli te. Na kati ya centre tradi lobiko ya solo tozo traiter maladie lokola faiblesse sexuelle. Bandeko nyonso o bazolela na faiblesse, botambola na faiblesse bazolela, nazobenga bino boya kozwa lobiko. Oza na cancer ya mabele, otambola yaka obika, meme sala pota, nazoloba likambo wana, meme sala pota, ndeko, okokufa pamba yaka ozwa traitement tokotio kisi, bajour otanga ebomina pota wana, ata muchopo eza yo libanda hémorroïde, yaka tokoswanye yo, basa kobota ta trompe na yo balobi yo trompe ba bloka, yaya tokopeso kisa trompe na lobango muke boye, ezebele te kisa trompe eza muke, tokopeso ango utilize ango mbala moko topesa kiswana mbala moko 2 fois te. Yaya oza na diabete ozolingo kufa na diabete po na nini, yaka tokosunga yo. Toza na Kingabwa point chaud partout, barre ya point chaud ezali, toza na Kingabwa point chaud. Ba numéro nanga téléphone ezali 090 60 72 886. Yami bale ezali 089 26 66 918. Total la siko ba témoignage ya basio baboti awa. Nabotaka mwana ngai na 1996. Naiko sala écart, naiko zwa zemi na 2011. Pona zwa zemi na zaki à travers papa Samuel. Natsaki ngaye, yaza na komina limete. Nde na komaki na Kingabwa esika zali. Nakutali na ye, a consulter nga. Ezaki sans condition que ça la fiche sengele bo ezaki te. Ayambaki nga normal. Aiko pesa na bakisi na ye. Tango aswanyaki nga kaka na 2011 wana. Et moi, je suis déjà dans la période de la directement na yaki kozwa zema stopa kana no kisi kwa senga so comme na période na yo oyebisinga sikoto na comme na période na yebisi a stopper kisi tant a stopper kisi directement déjà na koma ki na retard après wana na koma ko bota ko la mbula tala kaka déjà to ça qui déjà nikoleleka ki ebele taka de année 96 tina 2011. Donc, les cas qui est belé, na kota qui senga qui na kota na ba hôpital ya privé à bien. Na bangalé mawana, ba pomper, ba sala boy, ba leka boy. Mais si ba kité mais grâce na qui besoin de but pour on a na télé. Ba yebi que na za soda, na za PMF. Na ça na la police. Na tambo pe na ba unité belé. Na ko ko saté. Mais grâce na ye ngalo na boti. Ana zoloba déjà na nambisi bana 6 na koma robota lokola mbula pourquoi pe papa revara teta tibiso akodo mwana na pe soda to chena kango vraiment moi retard que ça ina to récupérer ta sikoyo yelo akomi na 2 ans tolo na pasteur Samuel abandi ko traiter ngai nazo traiter ngai tellement na saki 9 ans na monde eka kolere na kobota na ngai te parce que na umeli tambulai espoir mazemi zaki souté. Même si Nanda pour nous mobile n'a pas espoir d'être souté. Mais Dieu a fait grâce na faveur à Samuel, pasteur Samuel, n'a pas beau les sous. Dès la commission Zambie. C'est-à-dire qu'il n'a pas continué mais Zambie a salué la faveur à pasteur Samuel. Nga yo na zongi sous c'est zongi na ndaku na ngali bota nga ko bina esero. Kana nga pe balai na pomo robota tellement na lembaka te. Na direction na moni muntu avant dit ta mulai na tunia ya problème nini. Soka ebisinga na sinele pas Samuel. Na faveur na ngai ba bazu de bazemi misato pe misusu bazana na traitement azo traiter bango boye belé traitement za malamu boye belé. totikala kaka na matali célébration ya Pasika esengeli weba ete assemblée montante de l'Éternel bango pe ba célébrer kiango kitoko Eget Ntumba azalaki wana. Tozali awa na assemblée montante de l'Éternel wekamamaka epa pasteur Sylvain Bimanzaou ba célébrer ki culte dominical na bango toujours nyonso wana pona kokanisa liwa pe lisekwa ya Jésus Christ. Balekaki na prédication epa wapi pasteur Sylvain atiaki bana nzambe kitoko kasi pona koyeba mingi
Tolanda. La famille a communauté pour Assemblée montante de l'Éternel. Nous avons avenue Mayembe numéro 27 dans la commune de Makala. Et l'autre est pour la célébration à Pâques. Les Boumoni, Milulu Nengeleki, na service nyonso ya Sainte Seine, na koyamba baptisé. Les tout sangana kibison surtout communauté mobimba pour na kokumisa nkolo pe ko kabola elambo. Kongo tout sangana ka mardi na jeudi de 17h à 19h et dimanche de 9h à 12h. Pour na ko biso tozana avenue Mayembe soko yoko kitana Lafayette continue Mayembe numéro 27 et numéro téléphone 0900 670 119 WhatsApp 089 301 48 22. Merci. Mwana ya bumbu selemba u makala ozangi esika ya kobondela yaka kaka awa na Assemblée montante de l'Éternel okokutana na loboko ya Nzambe epai wa Pasteur Sylvain Bimanzau azali kote ya kitoko. Zwa adresse oyo avenue Mayembe numéro 27 na commune ya Makala na quartier Salongo oza mobimba soso esi eleli bola mukana ba prédication kitoko oyo Pasteur Sylvain Bimanzau azote awa osali ya yo mokili. Totikala kaka na mwe matali basango ya mangomba esengeli weba ete Pasteur Nathalie Janzenza azalaki bongo consacré mokola lobby kasi besoin de taille na élément oyo Lorette Mavakala. Oyo, on doit même accepter de mourir pour notre mère. Centre missionnaire choisit la vie oyo ekambamaka epai ya Pasteur Jean-Pierre Dianzenza basalaki consécration ya Pasteur Nathalie Dianzenza penya ba diacre na ba ancien likambo yango nyonso ebandaki na teya oyo ye moko le visionnaire Jean-Pierre Dianzenza azalaki na mateya na suka ya nyonso wana ye moko Pasteur Nathalie abondelaki mpona bana na Nzambe nyonso pe apambolaki babrebi nyonso na yango wana tozali kosenga awa na kati ya choisi la vie soso esi eleli soki yo mondimi oboyi kolamuka oke kosala ya yo mokili. Mwende ya tata Nzambe ninganaki awa na ministère les bons bergers oyo ekamamaka na mosali ya solo le prophétesse Mama Landu bakiselaka ye moto oyo Nzambe atikela charge ya kodelivre bandoki na Mama Landu. Solution ezali culte dominical le dimanche oyo banoko bondimelanga ike ebandaki na impact ya kosakana te na nsima ya mabina nde balekaki na prédication epai wapi bateaki bana na Nzambe kitoko kaka ndenge boza komona na nsima ya prédication tellement ke Nzambe akinela ye charge ya kodelivre batu. Botala ndenge nini milimo mabe ezali kotika bavi ya bana na Nzambe. Prière ya fulunga mpelenga kaka ndenge boza komona mwana ya Kinshasa bumbu selemba ukitambo bandalungwa ozangi esika ya kobondela okanga nokondoki mema ye kaka epai ya Mama Landu akomamika ye loboko kindoki ekosila Nzambe wana koyana komaka awa na maladi moko ezaka na nzoto na ngai ndenge nalati boyi ozona mamudalati na elongi na ngai ezolebana te koko mama jeune onani dabanoko miyeba te Nzambe wana ya Malandu na ndenge na ya koluka ye na batebeku na ye wana yazalaka te nasala bapesa ba 2 semaines kobe 3 semaines banokutana te kokutana nga na ye atuka nazwaka tinya moko tina ndaku na nyonso antuka Nzambe wana alongola mpenza kufa maladi oyo nyonso ezalaka mtikaka katikati na ndaku na ngai 13h, 14h, 13h. Non, qui téléphone, madame Nangeli. Téléphone Nangeli, il a tête numéro, madame. Entre temps, samedi, dimanche,
mwana asalaka mwa mpe kwa moke yebisenga napesaki ekisi kini ezali nini ote awa vraimen Josué aza normal te totala vraimen adelebe abi ote kolobendele te tokende kaka na église mwasi nanga abengi maala mpona nakendaka te tala nzambe te ndenge asala mama nanga ke te azotrende kaka nanu awa na tu mama ye akomi wana boye atie loboko abi eloko ezala te makangelaki kaka mwasi nanga mpo oyo nalobaki otosaki te na 2 jours bakila mwana esi parce na mwana mwana nga vraiment azalaki na bitumba moko ya molili donc alingaki nde bayiba nde mwana mais par la grâce ya nzambe ya le bon berger na lion de l'éternel ndenge asimbaki mwana nazalaki na assurance eloko kozala te mpe nalalaki a pendant 3 jours tobondelaki onga nazalaki mama na fime mama na ndenge so nayeka liboso ya molimo tika sigarete okobela maladi ya kati tika masanga okobela maladi ya kati atukana bando yoka te mpo ngai bando ozala kobanda ntongo oti ero nakokoma deja na pake sisilaki dona journée vana lala fona mela ne pake na ndako biere moko ya masanga fona mela ngota 5 tije ya shimbolo naye kobela na 11e mois ba le 20 nasanti litolo nanga mpasi ate nayebisa na bato te nga mofona kende nano na bapriere ya kafukafu oyo mama lando azosalisa awa okozwa solution zwa adresse oyo aveni kimayela numero 166 na commune ya Bumbu référence arrêta mak oza mobimba awa bomema mikuma na bino nyonso awa na ministère le bon berger mama lando aye na système ya komamika bandoki loboko pe babongola motema soso esi eleli soki oboyi kolamuka na badelivrance oyo mama lando ozosala awa osali ya yo mokili ezali bongo na elema oyo toclotire magazine le chaîne du coq ya mokolo ya lelo nazalaki na esengo ya kopresente mpo na bino kasinga na bino tokutani bongo na mikolo ezali koya.